Seigneur, toi tu connais mon âme, pourquoi mon Dieu oh? Ntango waro monene napesa bomoi na ngai Yesu mpo na nga Nzambe o nakokoka te kofuta nyongo na yo e. Bazwa ata mwa gout. Pepepepeperen, pepepet, peperepepepepet, pepepet, pepepepepepet, pepepet, pepepe. Baoya koyiba. Ntango toyokaka ba deuxième voix ebimaka wana ba Ferre Gola moto asalaka yango ye ba kilo wana boyokaka moto asalaka yango ye yo toza nde pembeni nalingaka yo oloba mingi te nalingaka obanda nanu na voice mpo opesa plaisir na bato basepelaka na Ferre Gola na G7 mobimba epuis na yo moko. Un ingénieur du son a été frappé dans une mosquée en testant les micros. Allo, allo, Yesu Nkolo, oh, quelle erreur. Jerry Mbala obe nginga na kombo ya basusu. Biso nayoki balobi olingo boya ngai nayoki balobi olelisinga mingi na butu die soleil olelisinga mingi na pleure apetia balobi na ngai yaka mingi mingi na butu bebe fongola na tala obo nayebi deja bafongoli. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, bisous de Nzambe te mobulu. Avec Raf Ngendo, Congo Promo ne tombera jamais. Malala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misala soki ezaka Raf Ngindu. Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana Raf. Congo Promo. Monde entier international. So Congo Promo numéro 1 ba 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 site tout. Maxi bien-être. Maxi bien-être. Bato meme papa 80 ans soki azomela yango azoki na age ya 25 ans. Oui, soki omeli maxi bien-être soki ekuti maladie na nzoto na maxi bien-être ekosoigne yo o mokongo pasi o fatigue abu obia tala nzoto kolongono. Ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible. Ah bon? Maxi bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki ya bopika pene. Alors soki omeli maxi bien-être yango nomoni ngai nazobenda motuka na minu, nabende bale na minu, nabende train na minu, petit simoki na yamba avion na minu. Eh, petit congolais na Bonjour très chers amis internautes de votre grande émission Tiwa Bango avec Yves Pantos, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news. Hein, c'est Tiwa Bango avec Yves Pantos. Merci à toi, Raïs Kang, le support pour cameraman, ainsi que notre, go, hein, notre cordon qui est Serge Piana, le cordon qui assure. Merci aussi à notre boss, le boss américain Rafungin et boss à Boston. Merci à vous. Impresario Claude Ndombasi, masolo toujours kitoko na bosali te Alex Mwini Poilu, Heavyweight total biso depuis Londres, sans oublier Kaba Kabango Chiku na les champions na kati ya Switzerland et directement ça les soucis et ça aussi plaisir lever Costa Diomi ya couleur ya pembe ya Mechola, sans oublier Galba Pelewe et Tumalangwaka. Aïe tozomona directement bandeko lokola hein bafifi Masakidi batotala biso ba Paula London Schengen la Baronne. Ah, plaisir à trop ya komona ba Cédric Ntango na pembeni wana, tozomona directement aussi Chris Tembo le futur marié babi 2016 yango oyo masolo yango oyo, parce qu'avec bino nde masolo eza toujours kitoko et balobi il faut toujours tous en esprit moko na bandeko na biso ya est. Donc nous sommes encore et, na mawa kolela ensemble na bandeko na biso ya est, parce que omoni ntango touché province moko, touché ville moko, donc touché RDC mobimba. Donc nous sommes en train de compatir ensemble na bandeko na biso ya Beni, parce que tozolela na bango ensemble, parce que balobi tolela na bato bazolela, tosepela na bato bazosepela, comme la Bible dit. Biso tobaki lelo Il faut tolela na bandeko na biso ya Beni. Oyebi ke 3 jours bapesaki na mboka, donc na ville ya Kinshasa tozali na 3 jours ya deuil national pour ke tolela bandeko na biso ya Beni. Nayebi ke tozolela ensemble na bandeko na biso lokola batusa lutangazo, e tozolela na bandeko na biso lokola bavieux Costa diomi ya couleur, tozolela na bango ensemble ya pembe ya mbechola, tozolela na bavieux Chims Kabengele, tozolela na batusa lutangazo, tozolela na bajibol mala messi noir. Voilà, donc on avait fait un petit tour na RTNC epai wapi tokende kosolola na bamusicien ya Ferre Gola na studio, parce que album na boyebi très bientôt là ezobima. Tozobetaki na bango masolo pour que toyeba évolution ya makambo yango ezokende ndenge nini. Tozalaki wana na bandeko ebele, initi toloba bokomona bango bapoulain ya Ferre Gola babeti masolo, et puis basali bavocal ya album na bango, bavocaux ya danger oyo babeti na album na bango. Et puis bokoyoka ndenge masolo moke, et très bientôt là tokopesa bino baimage avec bokasité. Si nous sommes en connexion avec Raïs Ekangi, bokolanda. Voilà, toyebi mikolo kaka aimer notre site Congo Promo TV et partager l'émission. Ntango omoni émission directement, kolalisa misu te, partage yango. Toza na besoin baninga mpe batala, badécouvrir mosala oyo Congo Promo ezosala avec le boss américain Raf Ngindu. Et si vous voulez aussi s'abonner na site na biso directement, kota luka Congo Promo TV, luka kata fumbwa directement, bokomona s'abonner et bokomona à chaque fois émission ekoti, oza directement connecté. Et puis okozala elongo na bandeko lokola bagéri mokulu sommet du Canada, motema sibi babola dans la patronne, la force de réaction rapide. Okozala susu nzela moko na baguillaume Tiswaka, le président de tous les Congolais na kati États-Unis. Ntango os'abonner, okozala toujours informé au moment opportun ce qui élément ekoti. Donc merci à vous, Raïs Kang, le super pour cameraman, ainsi que notre DTK 16 qui est Christian Bouy. Voilà, merci. Suivons en image. Merci. Jana Jenny Atula na les gars, hein, babi bato basimbi nzenze epa Ferre Gola, tona bango pour que tobeta masolo. Boyebi kala mingi te disque na bino bozelaki, kala mingi te bokoyoka yango. Tolinga tobanda nano na tula. Ntango tozala na batula boye, il faut totuna nano santé. Tolingaka mingi ntango toza na tula toyoka déjà son, parce que yoko tovoko toyebi te ya kosona ezalaka kutu te. Dégâts, dégâts, babi ke disque na bino, qu'est-ce que j'avais dit? Toujours préparer, toujours kaka biloko ya kitoko po bosepela. Bafanatique ya Le Padre, bafanatique ya Jenny Répondeur, ndenge na mesana kosepelisa bino na bavocal, ndenge na mesana kosepelisa bino, bozala déçus te. Bocomprendre ke baligne na ki mikolo oyo, comprendre ke Jenny aza chanteur ya monotonie te, ayaka na bainnovation chaque disque. Oyoka yango déjà, parce que ntango bainnovation ozoloba bongo, ezopesa bana poto sentiment lokola bagas gumba bayoka déjà. Soda nabimiseli bango déjà Faustin, fo bazwa mna gu wana mpenza, basomba disque, bacomprendre ke nayebi ke Christian Bomolo oza derrière kosepela. Isa Lwalo ya Identité d'amour, neuf match, moninga ya Sandra babote, pembe ntina kati. Azokokretile biso ata mwa moke te, atula ata mwa seconde, parce que moni bavoi na yo ntango obetaka esalaka plaisir na bana poto. Bazwaka bato jenie, bato ya mokili move, bato bolingo, bato edini na mai, bato soki olingi Gola, olingi Jeni, olingi Erika Kuji, balobaka lingalinga ye. Ezongisa biso soki na eloko moko ya kala esala su plaisir na Jibol Mala Mesele Noir azotala biso depuis Canada. Vote, vote, mpe bokabinga vote na bamalema. Anise Mayele, Anise Mayele, vote singa parapolo neshapini kolela na ngai, kolela Jeni, kolela nanga. Chandri Dondasi, Jésus akande kozongisa bolingo na ngai, motema na ngai mesana. Motema na ngai mesana pole votinga. Obesaka biso plaisir ntango toyokaka atula obeta biloko alors mbongo, mais est-ce que lelo okosala plaisir mpona kolela sere na biso Marie Misamu, osala biso eloko ya Misamu? Soki vraiment biloko yango ezalaka kaka ya sere moko te, kabola te, babi partage. Ouais, ya sœur Marie nakoya eloko ya sœur Marie wani. Seigneur, toi tu connais mon âme, pourquoi mon Dieu? Ntango waro monene napesa bomoi na ngai Yesu mpo na nga Nzambe o nakokoka te kofuta nyongo na yo e ngai nakoka te kofuta nyongo na yo e yango ekotinda ngai kolinga liloba na yo e yango ekotinda ngai mpona mwa pasi mpona nzela na yo e Yesu ye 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 ye. Kosala plaisir na Sterling Linda totala biso depuis quelque part na voice ya sœur na biso Lor, parce que wana nde esika Jenny Atula osantaka mpena nde sœur Lor abimi ya mobali sikoyo. Wana ba Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, Jehovah Zalwe, Jehovah Rishi, Jehovah Shammah. Voilà, alors na bana poto baotala biso, oyebisa bango nini par rapport ya bato bazolinga peut-être babebisa image ya Juste de Nuance na babilobaloba et puis na baimage ya mabe lelo na Kine et puis na poto, oyebisa bango nini, surtout mingi na bafanatike balingaka Jenny Atula? Te, masolo eza kaka ke qu'est-ce que j'avais dit ezobima kala trop te. Bozela disque na bino, bocomprendre niveau le padre amemi bino, babilenge ye nango, bainnovation ye nango. Yango tomona yango, yango tobengaka ye le padre, moto ya Yambonika Boronina. Banzela ke nango mikolo nayebi te. Pardon, afanda na ye, aza nda moto ya yambo. Na profite ke napesa bambote na ngai, nayebi ke ve na ngai Guillaume Vangi azolanda ngai, Guillaume Monokoko abosani te, Yani Kayenga Kayenga Skin, nabosani te, Jano Pambani nabosani te, nabosani te, Claude Lukebakono le mystérieux, Ichi Love Hollywood, Ngomba Likola Ngomba, Tati Kolobise, Papi James Plafond de Genève, Christian Bomolo Mufinuka Poto, Jonathan Mukimi, Roger Maliba, Adet Kande, Adet Kande Kotoza, Olivier Ngeleka, Olivier Ngeleka Kotoza na biso bambote. Napesi lisusu ve na ngai Nesha Pindi, Chandri Dondasi, bato tu boolanda nga bambote ya Tojina lela bino fort. Eric Kakuji na Canada bambote. Voilà, numéro de téléphone basi. Ada Ndandu na Jobu, Ada Ndandu, Ada Ndandu yanga ya palais. Numéro de téléphone ba chéri balinga ba benga tula na ba yaya balinga bazoma libanga na bango. C'est le moment de jouer sur numéro. 00243 ndenge ezalaka kaka code, et après 81 33 57 833, 81 33 57 833. Napesi bino tu bamimi lotama, bino tu banene na Suisse, napesi bino bambote trop kote boza Lili Meya, bato tu. Voilà, merci à tous là. Tous na nzenze avant tous de Gaulle balobi des émissions makasi ya Ferre Gola ye toza na ye pembeni awa, chief de Gaulle, tokoyoka bokoyoka ba voice ya danger. Alors na nzenze nalingi se présenter d'abord, bana poto basepelaka bamisanaka na ye, surtout bana mingi ya Canada lokola batusa lutangazo to wana bango na kati ya Kini awa, esala bango mpe plaisir quoi. Ouais, moi c'est Ashanti Sente, babima ya sika, elongo ya sika, senta sika, melodi ya sika, mai mpe ya sika yeyo. Héritier Esanga azotala en direct ya mikili, Iralo Mayala, Roger Matondo, naloba nini lisusu? Bulango yango ti mpe botindaki ngai ti. Eh? Eh, eveluye yango te. Est-ce que disque obeti? Ouais, disque na panzi banzela ya kosakana te, na esiba na poto. Ntango bakoyoka, bakoyeba mpendake non, Ashanti Sente aye na bamai mosusu na banzela mosusu. Obeti, tokoki komata na mwa monoko te ndenge obeti, parce que ba pianiste bazalaka mpe mwa makasi na monoko mpe. Oyebi ke bon, soki nabeti yango ere oyo, omona mosusu akowelela mbango, ake mbango, aluki na bandenge moko bo, mais bazwa ata mwa go. Pepepepeperen, pepepet, peperepepepepet, pepepet, pepepepepepet, pepepet, pepepe. Baoya koyiba. Voilà, est ce que babilembo etikala nde tomona babilembo? Thierry Sente atika elembo na ye, Thierry, donc biloko abeta ya danger. Est ce que lelo oyo mpo kopesa mpe belembo moko etikali mpe lelo, soki oza te, bato batangaka nkombo na yo? Omoni eloko na yo tobeta sikoyo, eza devoir oyo papa na nga le padre, moto ya yambo alobaki petit espace yango wana saka nango. Donc eloko oyo mokolo ekobima, nayebisi bino bana Poto, bokopesa nga raison, bokopesa mpena raison ke non, Ashanti Sente asali matambe na ye. Voilà. Oza koassurer biso? Mais nayebisi bango ya solo, oyo nazoloba yango eza pene, euti na kati na ntima, donc bakosanti, bakoyoka. Siko nani apesa yo sentiment? Et puis nani olandaka ntango ovandi ozoyoka basynthé ya bandeko baleka liboso na yo? Nani apesa yo sentiment et puis nani ondimaka? Bon, nandima nanga motu te, mais nazwa chance ya kovanda na vie nanga Zaiko, vie Modeste. Eh, vraiment nazwa chance ya kovanda na ye mwa une année, mwa une année 6 mois navanda na vie, et puis mwa badroit te, ozo comprendre. Eh, donc wana vie nanga mpenza, vie nanga kati. À part ye, bon, nayebi te, nayebi te so na nango na nango, nayebi te vraiment. Voilà. Mbote na bana Poto baotala oyo ya mokili mobimba, et numéro de téléphone aussi na bato basepelaka na mosala oyo ozosala pepe na Ferre Gola. Ouais, vraiment nasepeli ya trop. Mbote na ngai bana Poto: Héritier Lesanga, Evel Luyeye, Roger Matondo, prêtre ya makasi, Irayo Mayala, Blankenson, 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 depuis olobaki nazozela, nazomona te. Masa na nga Rigo na Matanga na États-Unis, Pachi Matis, vraiment vraiment nayebi te, nayebi te. Numéro na ngai eza plus 243 89 535 93 78, plus 243 89 535 93 78. Ashanti Sente yeyo, Evel Luye, Héritier Lesanga, mamango yango oyo aya bosolola. Voilà. Merci. Merci Ashanti Sente. Alors tozwa Chief de Gaulle. Ntango toyokaka ba deuxième voix ebimaka wana, baFerre Gola, moto asalaka yango yeyo. Bakilo wana boyokaka, moto asalaka yango yeyo. Toza nde pembeni. Nalingaka yo oloba mingi te, nalingaka obanda nanu na voice mpo opesa plaisir na bato basepelaka na Ferre Gola na G7 mobimba, et puis na yo moko. Un ingénieur du son a été frappé dans une mosquée en testant les micros. Allo, allo, Yesu Nkolo, oh, quelle erreur. Jerimbala obe, nginga na kombo ya basusu. Eza kombwa Patrick Bizima na moni, eza kombwa mbanda te dampion oya Stevie. Zizi na ike masevo. Kolia esilaka te, Erike Nzinga ya Tozi. Caleb Lola, Lasconi Mbunza, Erike la Tortue. Nayebi ke bana mikili bayebi vocal oyo déjà, mikili ebetaka déjà. Tosala bandule, mikili eyembaka deya vocal. So babengi ngai moko, tianga na mokolo oyemba bo, tianga, tianga na vocal wana, ando oyemba ngo mobimba. Donc bana mikili, nayebi ke Sele Molopo bazolanda nga, Aris Panda, nayebi ke bato ya mikolo bango nazwi bango mikolo oyo, bamasa na ngai ya kala, mais toyeba ouais, bazosolola bien. Mais Sele Molopo naozela kaka, naozela nde banda alakaki nga, mais ti sikoyo na nazwi te, mais nayebi ke nakozwa wana famille. Voilà. Alors ntango bayebisako oyemba lokola Serge Mabialo, esalaka ndenge? Bon, esalaka nga bien mpo ayembaka bien, mpo ayembaka bien, yango esalaka nga bien. Soki omekisa biso mo eloko mosusu ya vie na biso Mabialo, mais na voix sikoyo ya Chief quoi. Yeba moto akendaka mosala mpo suka sanza lifuta oyanga na mpona na motema. Pablo Makumbani koseka nono na kasi lebongwani mawa plike tibasu zuzi nini nafunda bolingo bakondane nga peine de mort. Fredi Matumono ozalaki nde malamu, jika yo bongwani Serge Mpuna. Ça c'est bien, De Gaulle. Lelo bato bakoma opesa bino, bakoma osala comparaison bino. Na ndeko na yo ya maison mère Olivier bala boyembaka neti ndenge moko heure moko nini misusu balobi ke Olivier alekaka misusu balobi De Gaulle aleki. Ayebi ayebi qui est De Gaulle. Ya mamba obetaka polémique te quoi. Nga na moto sans polémique Olivier ayebi. Donc bobanda kala déjà. Eza lelo te nga naza na oyemba ye mpe azelaka na nsima te. Ah, donc yo ozalaki attaquant après yo yo apemisanga nano te. Wana wapi boye? Mais esika tokutana ayebi te. Ye moko ayebi esika tokutana ya mamu tokodevoile te. Nabona nga olobaloba trop ayebi. Donc soki lelo mpe soki omoni na génération na biso bachanteur ebele fo basala effort. Na balive basala bademi ton okocrache bon wana toyebi ke caprice à voix. Mais bademi ton bafausse note vraiment eza manque à travail. Il faut kotravailler mpo olongola biloko wana wana ya défaut. Hors gamme na faute na demi ton eza biloko mabe. Ezalaka bimelamela te boye. Bimelamela te, eza savoir. So oza na savoir te, osala bafausse note, osala bademi ton. Soki musicien acrache, toyebi ke wana caprice à voix, akomi na note mais acrache voix ta mosusu jour wana alamuki bien te. Mais fausse note, demi ton, eza manque à savoir. Il faut travailler mpo olongola biloko wana, nayebi te. Mais lelo sikoyo soki ba Olivier lelo alongwe na ye maison mère, balobi masolo ke De Gaulle fo ozala na mpo olongola babiloko Olivier, olongola ya mabiala. Au nom de Jésus, baza kuna na musicien moko babenga soki bauti bauti ba quelque part, namona bango kuna bayembaka. Bango bakosatisfaire bango. Nga na na tension ya kolonga pa Jésus te, nakesu quelque part. Makambo naloba no ya vrai. Kobeta na orchestre, koluka orchestre eza facile te. Oke orchestre, obandaka répertoire baa na combien de nzembo, obanda otravaille tati kovie wana na combien de chant, oke bino banda otravaille banzembo wana, osurcharge su mutu ntango wana obanda ozwa ya retard. Donc vaut mieux nazaka esika naza lokwa nga tobanda makambo naa na répertoire. Soki sikoyo ezosimba te? Te, nga mpa na esimbaka te, esimbaka déjà te mpo nafutaka pale, naza na momi, mwana aliaka naka na car. Bulletin de paye mpe ezali. Bon, wana makambo na biso te, eza basecret professionnel. Esimbaka mosala yango. Soki nazwaka eloko te, nakokima te, nakolata short ya bien boye te. Fabrice Bamwe akolandanga boye te, ameli me ameli ya luzolo akoya te. Oza comprendre? Ve nanga dola nzimbu mpe akoya te. Mais ti bayaka, c'est que quelque chose eyali yango, nazalaka l'aise. Oyebi musique ya Congo nde etambolaka. Voilà, nalingi ozongisa biso su mwa moke mwa nsima. Première vocale ya De Gaulle esala bato plaisir, oyo bato baapprécia, oyo bato bandima, babeta maboko. Bokofinganga po nini? Mokili jeke lobi ekobwaka mabele epai ya basita musampai, lobi kuna epa na ngai ekobwakama. Giboko polo na ngwanzu, Vasco Mabiala azwaka lokola na nsango. Pourquoi nga nazala complexe nawela mpifo te? Deshai mokili na Londres, Jerry Biangani, Gauthier Mascotte aluka na tembe, Marcel Kaba tatwena eloko nini batie yo na motema mpo lelo koma boye ngai. Ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît, mon amour. Motema na ngai ezoreproche nga nanu nasepeli te. Gi bokopolo ya Denise kotisanga ntina destination ya elengi nayoka bien. Héritier Mokubara e oyo nanga bakala. Toye na basika. Basika tobandi koya balekeleke ba ngungi ayembaka na ye bien, melodi na ye mato yeyi na ye lila pikarami mayumbu. Jerry Mbala, Jerry ocompare présence na nga na ngungi. Mon bébé ambassadeur vote singa, présence na nga auparavant ezalaki diamant, lelo ekomi obongwana mama e. Alexis Mfumunti, Gibokopolo na Ngwanzu, Polidor Lofaka, Kolpa Dikunzi, Héritier Mokuba, Merlin le Prince, Shagi Busaou, Baya Visa Ponda ye oyo. Donc tozalaki na bakala. Voilà, alors ntango ozomona lelo échange ezosalema trop, musicien ya G7 ake maison mère, ya maison mère ayeba na bino, esalo ndenge nini? Bamusicien baya maison mère, baya mpa na biso, ezolakisa ke mikolo toza fort. Oyo bazokende baomoi teke bazozonga. Mpo bopropose bango masolo. Tozopropose bango nini? Besi bolakaki car car ye etikali parcelle, besi na Mercedes tomoni etikali parcelle de Gaulle. Bapele car, soki bapele car na orchestre mpo ayaki makolo. Biso mpa na biso, bato baza makolo baza moke, oyo bazosala mosala na bango baa makolo te. Yoza na car? Nazalaka na 190 na sombango na Mercedes. Depuis wana? Chocolat te, na mpe yango kala te. Ah, ah, ça c'est bien. Tant touti Luanda, na mpe yango. C'est bien. Comprends. Voilà, mbote na bandeko baotala biso. Nabosani te, nabosani ONG Mwakano na États-Unis, puissant Caleb Lola, bambo ndelengo, bambote ebele. Nabosani te Ted Ampion, Ted Lapidus ya Ted Ampion ya Stevie Misland na Brazzaville. Nabosani te Merlin le Prince, papa na Ketia, Sele Mulopo, Aris Panda, Gino Selolande Noir, Fabrice Chitenge, vie na nga Papi Kelende, hein? Donc numéro na nga eza 089 84 86 583. Donc vie na nga Gauthier Mascotte, ingénieur de banque, Aline Mpongo, donc Maki Kabi Denise, bambote ebele esika boyali na London, bazali na mwana mvwama, alo bambote ebele. Zali na mwana mvwama. Ah, kala. Danger, bambote ebele esika bayali. Numéro yango wana, aza na mposa obenga de Gaulle to wana bulo na studio yango nakoti mba mpo tokomi na suka, tozobetabeta mpo kala te na miorengeke. Qu'est-ce que j'avais dit ezoya. Voilà. Ouais. Ça c'est bien. Merci de Gaulle. Ouais. Maintenant, ce que tu as Riss Matadien et puis tu as fils Yambetchola pour que tu sois là bango par rapport à studio Nini ezoleka awa na kati studio avec Ferre Gola Jet Set. Tous on a Charlie, bah il va solo tout boyo kaka. O ya ba générique tout ya ba chanson ebele, moto abeta bango ye. Tozani pembeni, bomoni da bien guitare sifil. Toani pembeni, toa na studio awa na RTNC pour que topanza kaka sango nde tomesana kosala mosala mpona kopesa bino plaisir. Alors Charlie, bandeko baotala biso moni bayeba d'abord, tomoni présence no na studio. Combien de disques déjà Charlie a réalisé pembeni na Ferre Gola, oyo beta basolo etikala pa bato? Ouais, donc wana koza ya kolobela te quoi. Omoni, biso toza bana, nalobaka mingimingi, biso toza bana ya LD la Solga, c'est-à-dire mingimingi LD la Solga Ferre Gola, c'est-à-dire moto oyo azofaçonne, azofaçonne mpe afaçonna moi déjà banda nakoti na orchestre. Donc je crois année prochaine déjà, na ba mois de février comme ça, nakokisa 10 ans. Donc nabeti dia badisque ebele quoi, c'est-à-dire que wana tout wana ezaka sous impulsion ya MP4 quoi, c'est-à-dire LD la Solga, hein, l'artiste Kiasma, c'est-à-dire mikolo nabakisi l'artiste Kiasma, donc deux fois te. Donc ye azo kiasme tout le monde. Donc ndenge eza wana, na bandi na Qui est derrière toi, nabeti Qui est derrière toi, après toyokobeta Boîte noire, nabeti su Lekeleke. Donc solo tout toyoka wana ezalaka ye. Solo mi d'ailleurs okuti nga na osamusani, hein? Donc c'est Charlie Solo quoi, c'est-à-dire le maréchal Charlie Solo, c'est-à-dire baptisé par na ye moko MP4. Mais apparemment neti obimaka te, omonanaka te Charlie Solo. Bon, yo olingi pe neti komona fona mwana ndenge? Omonana neti na bémission, koyokana bato bayeba komba Charlie, toyokaka kaka basolo, mais bato ebele bayebako te. Ouais, bon, en fait nga nazali, bato ebele bayebi ngai kutu. Déjà na oyebi concert moto obeta na Paris na Zénith. Voilà, donc kutu nga, donc, kutu neti nga kutu même pas disque, mais je crois que baconcert déjà bato basavoura nga déjà ya nyama. So olandi concert neti ya lipanda oyo tobeta banzembo ya ba Choc Star ya vie na biso Général Defao, hein, donc na salue mpe na Nairobi, c'est-à-dire mfumu eto jene jene. Donc vie na biso Général Defao, donc deux fois te, de deux fois te, de elamba na elamba, donc via sila te, toujours bota babébé, donc Général Defao. Donc ndenge eza wana, donc koyeba ebala na nga kutu nga même pas na disque, mais ya na baconcert déjà nayebana côté mo prise kutu abeyelanga grani awa niveau na gratte biloko ya Roxy Chimpaka. Malheureusement boye okutanga tout bruit, donc kombo ya te, donc deux fois te. Donc nga déjà kutu kaka na baconcert non, déjà Charlie Solo ayebana déjà partout, donc touti partout, babunia, bakenya, donc bayebi déjà Charlie Solo kaka na baconcert. Bakosala biso mwa morceau déjà ya premier disque oyo efunda erevesa Charlie, mwa ndambo tadimi kaka awa. Oyo eza électrique, hein, je sais pas, wana fekala prochainement, parce que ye aza guitare ya électrique nde bino bolobaka ya courant. Il faut kobranche na effet, effet kombo nde pan to tofongoli boloko wana, banda kokotisa kuna. Donc bozwi nga tout bri nde na détaché kaka na ye, parce que faut nazonga susu to wana prochainement na kosala yango. Donc ezala nango sans faute, quoi. Voilà. Est ce que Charlie azwaka mpe temps ya kosolola na baninga ya baoyo baza basoliste lokola yo, kozwa mpe temps aussi ya koyoka baninga lokola bavieux na yo, bandeko na yo baleka na baorchestre différent ebele ya mboka na biso? Ouais, neti ngai nayokaka, quoi. C'est-à-dire naza mpe na bato ya ngai nalanda, bato lokola neti bamaître Fikare wa Wenge wana. C'est-à-dire que nalanda mpe balingi ya bavieux wana, nayoka mpe vieux na ngai Roga Roga Missile Zobera Zatatata Tuku Suprême Lampadeur, c'est-à-dire les chevaliers, vieux wana mpe. Okati titi na ngambo. Mama na ngai, me kasi makambo nde eza wana te. Donc bavieux wana ezo babeta baguitare ya propre ya sali kwanza ya singa moko moko, bavieux Roga Missile wana, bavieux lokola Balema Kaba, bavieux Popolipo. Donc c'est-à-dire que baa bato oyo bainspirant, babakiselanga mpe oyo esalaki no lelo nga mpe na la grand, quoi. Pemie na Ferre Gola. Donc mingi mpena ya koloba, donc eza mpena te, quoi. Donc je crois que c'est dans ces paramètres là qu'on doit travailler. Soliste, faut yoka mpe baninga. Bon, baconfrère nanga mpe ya lelo oyo to asalaka mosala ne bien, na ndimaka ye. Voilà, donc c'est un peu ça. Maintenant, na disque, ntango tozoyoka déjà, parce que ngai na ozoyoka déjà, je tiens à vous signaler que makambo ya mabe makasi, parce que niveau Ferre Gola ayembi awa na kati awa, ah, mabe ezali. Et puis niveau mwa mobali oyo abeti solo, et puis nayoki awulu na mbonda, ah, Jenny Atula, niveau bapapoli awa mabe ezali, barisme matadien ezali plaisir na bana poto, parce que bato mingi balingaka kozala pembeni ya Ferre Gola, bazalaka toujours na mwa intelligence mona mwa mayele moko. Alors lelo na disque ezobima, nini obombeli bana ya mai ya sika oyo basepela na musique ya Ferre Gola? Bon, omoni nga en fait na soliste moko, so ozoyokanga bien, osentir ke baparticularité ezali. Omoni, nga alingaka mpena kobeta solo, nalingaka mpe kos'amuser mwa trop na baeffet. Donc ça dit que nalingaka toujours kokangama na delay te. Guitariste etukaka delay, delay te. Nga même soki oyoki même live nanga, koyoka côté moko nabimisi mpena octaver, côté moko boye nabimisi mpena son ya pinch. Donc bana Kini, bana Poto, bana de partout, voilà, calme. Donc album oyo ezoya mabe ya kosakana te. Donc bokoyoka na ndenge kosaka, c'est-à-dire bokoyoka ndenge nasakani na effet, quoi, parce que toboyi basoliste ya badelay kaka te. Effet eza na multi effet, eza na 1500 effet, osalela baeffet wana mokolo nini? Osalelaka badelay, donc eza na sens te, quoi. Donc wana aza moto oyo tokolanda neti balingi lokola bavieux Prince Makaba, ndenge alaki aire moko oyoki mwa distorsion, aire moko oye na mwa flange, mwa obendi mwa chorus, mwa pinch. C'est comme ça, c'est ce qui montre elakisaka mwa expérience, quoi. Donc yango wana. Mambote, numéro de téléphone mpe bandeko basepelaka na Charlie. Donc ndenge eza wana, c'est Charlie Sololo le maréchal. Donc je sais que bana Poto, bana partout carré. Donc numéro na nga oyo to alingi kojoindre nga, akojoindre nga na plus 243 9 72 19 59 79. Donc c'est plus 243 9 72 19 59 79. Donc bambote mingimingi eza kaka napesi vieux na nga Jean-Claude Songola na Paris, na vieux na biso vieux Gilles Yombele, pourquoi pas mon vieux Rifin Chikaya, et puis nabosani te mon vieux non, mon vieux Christian Chikaya, et puis vieux na ngai Zefou, donc papa Rifin, nabosani te papa Jean-Claude Songola, et puis napesi Noé Pacheco mbote na Paris, sans oublier Papi Kous le Sage, Ipan Arnold Mokuba, Bas Solide, Arnold Matiki, Yadada, donc vieux na ngai Dom Zamba, toujours, toujours. Donc Hervé Ntiangana, et c'est-à-dire Ntiangano, ya Ntiangano na États-Unis, grand prêtre, ya wana, Deo Maïka te, ye ye azalaka déjà. Donc napesi bato tu mbote, mpe napesi mbote na vieux na nga na Mongwalu, Jojo Ndalo, donc deux fois te. Donc je crois que yango wana, donc Voilà. Voilà. Merci Charles. Voilà, fils Mbechola, tozana tokuta bino na studio. Alors nini bobombeli bana G7, bana basepelaka, bandeko basepelaka na musique na bino, bobombeli bango nini? Parce que tomoni bino plein studio. Ouais, en tout cas, avant na banda nanu, napesi vraiment ba bambote ebele na bafanatique na biso tout balingaka Jésus de Nuance, le Padre, l'impérateur, nde babengi mikolo oyo. Donc en tout cas, mosala tozosala eza tellement makasi, tozosala bino mosala kitoko, bino bobi nde totravaillaka. Donc tobombeli bango biloko ya kitoko, en tout cas bafanatique na biso. Nayoki balobi. Olingo boya ngai nayoki balobi. Donc boyoka boyoka vraiment mosala tosali na album oyo qu'est-ce que j'avais dit bafanatique na biso bokosepela nde kaka bosepela nde tosala nde tosepelisaka bino donc eh, kala mingi te bozwa album na bango oyo ebanda déjà kala mingi te donc euh, voilà quoi. Nayebi ke bachéri balela yo trop, bana poto balela yo trop, bino na Risi Matadien, moto lokola Grace Ngumba alela Risi Matadien akosakana te, fils ya Mbechola tala kaka balela bino trop, bayebi babogar mo boza pembeni na Ferre Gola. Yango moni Ferre Gola alinga batia bino pembeni na bino, esalaka ndeni ntango babengaka yo chanteur pembeni na Ferre Gola? Ouais, eza plaisir ya trop. Omoni lelo kozala pembeni na le padre l'impérateur, eza faut ozala na grâce. Kaka grand chanteur moko totikali na mboka na biso ye wana, donc soki oza pembeni na ye eza grâce nde Nzambe asala biso grâce. Donc biso toza kote oyo baris matade biso tu baya tu toza kote. En tout cas eza plaisir ya makasi kozala pembeni na le padre, tozobénéficie na ebele, tozozwa mayele, tozozwa formation ya solo po aza le seul formateur oyo totikali na ye mpe. Donc tozozwa vraiment formation, kozala pembeni na le padre eza kitoko makasi, tozotravaille, tozoyekola, tozo apprendre, donc tozo évoluer quoi, toza pembeni na ye. Voilà, nini déjà apprendre pembeni na Ferre Gola? Ouais, ebele, en tout cas ebele ebele, vraiment tozo ebele po a eza école ya chant, école ya kobina, makambo nyonso. Donc en tout cas nazwi déjà ebele na bénéfice ya Metiola, abénéficie na ebele, mais nano esili kaka te, tozo continuer toujours koyekola, tozozwa kaka, tozozwa avec Jésus de Nuance. Donc euh, baniasa bien, bamélodie ya bien, babiloko ya kitoko, boyoka mosala tosali kaka na album oyo tosalela bino. Donc bafanatike na biso boyoka mosala kitoko trop pena, oloba eza te, baoyoka kaka, baoyoka. Mwa mbote na bandeko baotala biso avant tozwa Risi Matadi. Mpona aza mwa mokuse, ve nanga Guillaume Vang na Allemagne, nabosani yo te, Fanny Amarula nabosani yo mpe te, et puis ve nango Dilo Mampuya, Martins Masinda nabosani yo mpe te, Chico Kalambai de Dallas na États-Unis, donc nabosani yo mpe te, bamasa na nga tu ya libanda, donc bino mo boyebi Angola de partout, donc toa tellement te eza moke, bamboteka ebele ebele yango wana. Et puis Yvette Manzeu nabosani yo mpe te, Li Kalambai Neymar, merci. Numéro de téléphone? Ouais, plus 243 99 80 75 099, plus 243 99 80 75 099, merci. Voilà, Risi Matadien, cela a déjà plaisir de bana poto basepela na voix oyo quand bazomona déjà basentir voice, cela bango déjà plaisir na vocal pour Bolingo na ngai olelisinga mingi na butu die soleil, olelisinga mingi na pleure apetia balofe na ngai yaka mingimingi na butu bebe fungola na tala obo nayebi deja bafungoli mama alingaka makambo. Gas Gumba lela. Si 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 si, Grâce, donc napesi bambote ebele, nafungoli deja mpo na ngai, nayebi kesi efungwami. Danger. Alors maintenant na disque oyo nini susu Risi Matadi abombi? Parce que toyebi déjà ozwi déjà formation ya deux grands leaders ya mboka na biso, nayebi ke sagesse, intelligence eza ya makasi. Vraiment, vraiment, quand ndongo tolobana, donc kozala pembeni na moto yambo eza baaventure te. Donc na bénéficier na ebele et puis nazo continuer toujours kobénéficier na barki, c'est encore le début. Todémarre nde masolo, première chambre na kota, que tokoti na deuxième chambre, makambo eza nano ebele. Moto wana studio totravaille, totravaille, basurprise eza ebele, basurprise mo eza ebele, totya babiloko ebele ebele, mamutu akoloba eza te, parce que la fois passée bébé moto alelaki mpo na nga. Maintenant, pour l'instant, je vous confirme et je vous rassure que non, c'est bien moi qui a pleuré. Ingénieur Amédée Maramon, non, donc, on est riche na leli. Mbote na bandeko basepelaka no et puis numéro de téléphone. Ouais, je salue tout le monde, nga ngapesa bato mbote vraiment mingi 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 te, parce que bayebi nalinga bango mingi, mais na pe bango mbote monde na tie en général na tie globe terrestre, donc napesi bino bambote parce que nalinga. Mabisi kiako. Ah wana de tout le temps nde naloba boye, aza déjà na studio, ingénieur Amida abombi ekote moko boye, donc mabisiki yako azali wana ya palais London ye efa tumba, donc nalebi problème moko gaz na gaz essence obili, mon vieux Vincent Beto motema, mère nanga Jeannette na Diki la Rose olanda ngai, basalutation ebele. Numéro de téléphone? Non, numéro de téléphone mwana aza ma tilo apesa tikebi kaka, donc nayebi ke so baomona ngai, nayebi ke so bamona baomona ngai, donc bape bango tu bayebi na respect na bango, donc na bango nde nakoloba te. Voilà, kitoko, merci. Donc on se retrouve prochainement, merci, bye. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Congo Promo. En tout cas, biso soki Nzambe te, mobulu. Avec Rap Ngini, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misala soki ezaka Raf Ngindu. Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana Raf Congo Promo monde entier international. So Congo Promo numéro 1 ya ba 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 site tout.